happening throughout the whole country, but even more in the eastern part. This is true, but the main threatening, immediate and very urgent problem today is about the legitimacy of the power and the restitution of the truth from the polling station results obtained at the last elections held on the 28th of November 2011. Failure to resolve this crisis will get the country begin a new cycle of violence as we have experienced in many other crises since we are independent. The consequence of since 1998, we are in a great crisis. The consequence of this crisis was a long-standing period of political and socio-economic instability and a dictatorship with two seats of power, a new political transition, and a new constitutional referendum in 2007 and 5. After taking power, Joseph Kabila as the president of the central government, the two rebellions, MLC and RC, massive fraud and manipulation of border lists by blowing with more than 2 million of fictitious, minor or duplicate voters. This referendum of the Congo is presented by the Parliament. Everybody is listening to hear about what happened in Congo, so we are just here in the capital city of Iowa and try to hear about the referendum of the Congo. So we are really deeply happy to manifest this time as a Congolese. So because of several problems, including technical issues related to the lack of organization and attempted frauds with the ballot stuffing, the election continued on the 29th and the 30th of November for some polling stations. Overall, all observers are granted to state that the voting and counting of the election went well, despite the many irregularities and all attempts done, thanks to the influx and the vigilance of voters, witnesses, and observers, as evidenced by the preliminary report of the Carter Center, the observer mission of the European Union, the National Episcopal Conference of the Congo, the Voice of the Voiceless, the Union African, and so on. As soon as the minutes in the polling stations were posted, it appeared that Etienne Tshisekedi or Mulumba was the winner. With more than 52%, and the incumbent President Kabila was the loser. Unexpectedly, the Independent National Electoral Commission proclaimed Joseph Kabila as the winner and Etienne Tshisekedi as the loser. The observers agreed that the compilation operation took place in chaotic disorder and the most total opacity, as well as the local centers of compilation of the results, as the National Center of the Independent Commission
in Kinshasa. They all stated that the results from these compilation processes are not credible. Moreover, the result published by the CNE were curiously different from those posted at the polling stations after the close of the voting. The Supreme Court, which is under the order of the incumbent president, confirmed as expected the result of the CNI. So President Kabila was sworn in before the Supreme Court on the 20th of December, but Etienne Tshisekedi, who autoproclaimed as the president-elect, did the same before the Congolese people after an attempt without success to attend the Stadium for Mothers on the 23rd of December 2011. The Congolese people are frustrated because the result of their choice in the polling stations, Etienne Tshisekedi, have been stolen by the incumbent President Joseph Kabila with the complicity of the independent qu'un seul souhait, celui de voir les réactions recommencer dans les plus brefs délais. Voilà l'essentiel de notre message aujourd'hui. Je vous remercie. On va d'abord passer à des questions. C'est ça, vous allez d'abord introduire la oui. communauté congolaise de Boissy. Oui, oui. Okay. Allez-y. Bandeko tozali na esengo mingi mpona mokolo malelo ya kolakisa bino bilili oyo euti mboka babengi Idaho ezali ville maire ya ezali state ya parmi les states des États-Unis, mais tous en a ville maire Boise. Mingi na bansi baye bakamboka wana te, mais ezali grand producteur ya pomme de terre na kati ya États-Unis d'Amérique. Mais pour la poka lelo telingi to yebate to sili komona marche munene ici koleka na Capitole bandeko basili kopesa memorandum na bango na gouvernorat pona koyebisa bakonzi ya mboka oyo bameka ko intervenir auprès ya bakonzi mususu ya Amerikawa bayeba situation oyo ezokoleka na Congo. Dans un premier temps tokobenga Papa Romain ye azali parmi bacombattants oyo tosili komona mokolo malelo tokotuna ye mituna expliquer biso pourquoi il est ici et pourquoi asile koloba kuna na Capitole tomoni papa alobi mingi apesi memorandum na bakonzi likambo nini ezokoleka. Papa Romain, bonjour. Bonjour. Tosili komona yo le mokolo malelo na baninga ebele baza kolanda yo marche munene police encadré bino bato ba américain bazalaki na esengo na katikati na bino tomoni bana batata mikolo mais bato wana nyonso moko aza sans papier te bato nyonso bamosusu baza bacitoyen américain bamosusu baza barésident donc baza na bapapier na bango en bonne et due forme. Likambo nini ezokoleka mokolo malelo okoki kolimbola moke bandeko bayeba tina nini bandeko basangani tina nini bandeko bazokosepela na kati ya balabala badrapeau na maboko eloko nini ezokolakisa wana? Merci mingi na ndenge opesi nga parole. Tozopesa mbote na bakongolais nyonso na kati ya mboka Congo na poto na mokili mobimba. Lelo bakongolais ya Idaho Boise City awa na États-Unis d'Amérique batelemi balobi biso mpe il faut totelemela Congo. Congo eza malade, Congo eza na problème monene, il faut biso mpe totelema tobakisa mongongo na biso na oyo ya bandeko nyonso bazoloba po Congo na biso ebika na crise oyo toza na yango. Marche tosali lelo ezali mpona
objectif monene ya kosenga ce qu'on a appelé na Congo la vérité des urnes. La élection est un koleka. Papa Romain, na kati motona na manobana te, on oublie la vérité des urnes. Et loko wana batu mingi bazoko yeba c'est que c'est la vérité des urnes te. Na lingine olimbola malamo ete bana mboko basi na koyeba ke vérité des urnes et la kisini. Et loko nini tozoko wela. Na se ya malili bana ba bébé bazalaki na biso. Et loko nini olingi koyebisa bato wana te ntonga lelo. La vérité des urnes elingi koloba boye. Peuple congolais dans le 28 novembre et telemaki a quelque voté. Si on voté Moutou mususu de azana pouvoir. Yango wana peuple congolais likamwana alingi atamukete. Depuis toujours indépendance et la kaka kabouyi. Peuple congolais ce qui a eu occasion à voter après bazui vote laye batie la poubelle. Mususu de azokumba mboka. Papa lingo lobake mapona me obutu koleka. Mapona ki Kabila te. Batloso bayebi que Kabila polaki. Batloso bayebi. Mais azui pouvoir le pôle azana ba soda azana na minduki azo terroriser bato yangwana azui azo se maintenir na pouvoir et yemo kwa yebi que baponaki na Congolais. La Congolais baponaki Etienne Tshisekedi. Biso dosengi la communauté internationale. Ba aider biso on a vérité à urne et bima. Ba Dios va lobi que leur Congolais qui na bureau de vote a tiaki vote naie makamole kami plus ou moins de façon acceptable. Leur ba sont calculer ba résultat de pote de kodi. Ceux qui moyen pour vérifier ba vote au Congolais a tiaki na urne. Ba perception vérité wana. Ceux qui va koki aussi résultat wana moto to ponaki akumba mboka. Ceux qui va kokite to bande la élection mais moto à l'élection na azokumba mboka lelo ayebi que azaki na élection yango to benga vérité des jeux. Ah papa, est-ce que okoki kolimbolo moke na njinga ya bamindele o babenge le poto français parce que bana na biso bazoko la biso na tango na bandako ba mususu lingala o to sokoloba ya kokende ya kokowana bazoko la ndango bien te ako sepele soko limbolo susu mwa moke na français la vérité des urnes wana nde ikambo to sana ngona tonga lelo na français na koki koloba boye depuis que le Congo est indépendant. Nous avons déjà eu l'occasion de participer à des élections plus d'une fois. À chaque fois qu'on élit des dirigeants, il y a toujours des forces obscures qui empêchent les dirigeants élus à diriger le pays. Ce qu'on appelle hold-up électoral ou hold-up post-électoral. Il y a un autre pays dans le détail, dans le mémorandum déposé dans gouverneur et à État. La vérité des urnes, c'est quoi? Le 28 novembre, les Congolais sont partis voter. Tout le monde savait, dès la fin des opérations de vote, qui avait gagné l'élection. Maintenant, un hold-up électoral a fait que celui qui était perdant est devenu le vainqueur par la magie de la CNI et de la Cour suprême. Ce que nous demandons, c'est pour ça que nous avons mobilisé les gens aujourd'hui pour marcher, et d'unir notre voix à celle de tous les Congolais à travers le monde qui demandent qu'on rétablisse la vérité des urnes, que celui qui a été élu, que ceux qui ont été réellement élus le 28 novembre 2011 soient ceux-là qui prennent la direction des affaires au pays.